Bienvenue dans votre émission Hygiène bucco-dentaire. Hygiène bucco-dentaire ezali émission oyo ekosunga ngai na yo to esungaka ngai na yo pona soin ya monoko na biso, ya minu na biso pe ya lolemo na biso. Hygiène bucco-dentaire ezali wana pona bana, mikolo pe na âge nyonso. Hygiène bucco-dentaire ezali wana epesamaka na wabino Mama Odette Ngoya lokola molakisi pe motambusi ya émission oyo bino ya momeseno ndeko Achille Dekampo. Na émission na biso ya lelo nayebi ke mikolo eleki mwa ebele eke tosalaki so émission te vi ba circonstance ya mboka oyo mwa ba contretemps ndenge ezalaka, mais wana ba coup de fil elekaki mingi, bato babengaki, alors vraiment tozalaki obligé ya kodisposer temps mpona nakoya kopesa bino émission na mokolo ya lelo. Mama Odette Ngoya, maloba mboka yo olobi nini mpona balandi nyonso ya émission Hygiène bucco-dentaire? Merci. Mbote balandi nyonso ya émission Hygiène bucco-dentaire. Toye lisusu lelo ndenge ndeko auti koloba mwa mikolo eleki ebele ba contretemps ba makambo ezalaki ebele yango wana epesaki ke mwa absence ezalaki ya makasi. Bon, toye lisusu lelo mpona kobanda émission na biso esika tosukaki. Sujet na biso ya lelo ezali ya koapprendre brossage dentaire na biso mpona bato nyonso. Brossage na biso ndenge naloba mbala nsima esalamaka 3 fois par jour pendant 3 minutes. Tongo midi na pokwa. Bon, tokoki kolongola midi po midi heure mosusu ebetela biso libanda, toza na misala, toza na banzela ya ndenge na ndenge. Yango wana tosalaka mingi oyo ya tongo na ya pokwa butu. Mais bandeko mingi pe batambolaka pe na brosse na bango na sac. Place midi ebeteli yo, place oyo ozwaki mwa eloko no ya kolia, na tango sisi kolia, soki possibilité ezali okoki toujours kosala brossage na yo ya midi. Ou bien à défaut soki oza na temps ya kosala brossage na yo ya midi te, okoki justement korincer monoko na yo à l'eau claire tout simplement mpona kolongola basalite oyo ekangami na kati ya minu. Tout simplement. Mais na tango osali yango ndenge wana, na tango ozongi na ndako na pokwa osali makambo nyonso kolia ya butu, bobosana te bandeko na ngai. Brossage ya butu eza vraiment très très important mpona biso nyonso. Parce que oya tongo nandimi te ke biso nyonso tozwaka vraiment ba 3 minutes wana ya kosala brossage correct ya tongo. Parce que na tongo mutu nyonso a pressé. Bao bazotala air, bao baotika bana ba crèche, tout ça ezaka un peu course na tongo. Yango wana oya pokwa ezalaka vraiment très très vraiment important mpona kosala yango comme il faut. Donc brossage na biso ndenge na lobi 3 minutes mpona biso ba mikolo quand même toyebi à peu près 3 minutes mpona brossage na biso. Mais mpona bana mbala ya nsima ntango na koexplike bana na biso ndenge ya kosala brossage na kolakisa bango eloko nini oyo bakoki kosalela mpona ba 3 minutes na bango. Bon, tobandi brossage na biso. Brossage ezali na ndenge ya kobrosser. Mpona monaka bandeko ebele babrosaka boye. Donc na expliquer bino ko brosser boye horizontalement ezaka bien te. Eza ko détruire gencive. En même temps eza ko zongisa basalite oyo ekangami na minu, eza ko zongisa ngo na se ya gencive. Soki ese koti na se ya gencive ezokende kuna, ezokende ko créer ba bactéries, ezosala susu ba infection mususu. Eza bien te. Yango wana mpona brossage na biso vraiment
ndenge balobaka esengelaka kosala brossage na biso boye. Donc bozobanda na gencive bozokita na mino, obandi na gencive bozokita na mino. Mais kobanda na gencive kokita na mino ezalaka mpe compliqué, même nga nasalaka yango ndenge wana te. Mais façon mosusu mpe ya kosala ezali mpona koevite toujours ke gencive na biso ezala attaqué. Donc okoki kosala brossage na yo na mouvement circulaire, na mouvement circulaire. D'où ozwi brosse na yo otie dentifrice na yo, parce que tozala pe na 5 étapes ya brossage. Ozateka brossage mbala moko obandi kaka te, obanda ndenge wana te. 5 étapes na biso ya brossage toza nango. Obandi liboso ko brosser gencive na yo. Gencive na yo na ntango ozobrosse yango okobrosse yango horizontalement boye te, okobrosse yango na mouvement circulaire. Na ntango ozobrosse yango na mouvement circulaire eza kopermettre yo pe en même temps ozomasser gencive na yo, en même temps ozobrosser pe gencive. Parce que soki ozobrosser boye ozali koagresser gencive, eza bien te. Yango wana brossage na biso kaka na mouvement circulaire. Osali brossage na wana mouvement circulaire partout. Na ntango aussi sa ndenge balobaka boye, mais boye eza toujours compliqué mpona bato nyonso. Osali kaka mouvement na circulaire likolo. Après ntango aussi sa likolo obrosser awa esika oyo tomashaka wana, parce que esika wana mpe eza très important. Nde bisika biloko mingi ntango toliaka ekendaka kofanda place wana. Sikoyo soki ozobrosser place wana te, ça veut dire que biloko wana ezotikala nango. Yango wana ekosalaka ezopermettre maintenant babactérie baya mpona bakari ezwa biso. Yango wana so bozosala brossage na bino vraiment il faut brossage ezala très vraiment efficace, surtout oyo ya butu. Soki brossage ya butu osali yango vraiment bien, osali brossage ya butu vraiment bien ndenge nalobi, obrosser okoki kobanda n'importe où, mais en sachant que so obandaki na gauche, si ça d'abord na gauche, ainsi de suite. Okoki kosala to sali ndambo sali ndambo sali ndambo, parce que na monoko na biso toza na 4 secteurs. 4 secteurs oyo toza nango na monoko, obanda toujours na secteur moko sisi, obandi secteur mosusu, obandi secteur mosusu sisi na secteur mosusu. Mais soki aussi obandaki par exemple obandi na C, osisi te, omati likolo kuna osisi te. Donc du coup okobosana ba place aussi obrosser na ba place mosusu obrosser te, nyonso okose mélanger na mutuna oyo comprendre susu eloko te. Yango wana ntango bozosala brossage na bino, il faut koyebaka ke brossage babandaka secteur par secteur. Toza na 4 secteurs na monoko na biso. Ozwi secteur ya liboso osilisi yango, ozwi ya mibale osilisi, 3 4 osilisi ba secteur na nyonso wana correctement. Ensuite so osilisi ndenge wana osali mouvement circulaire wana, osali wana ba 4 secteurs na yo. Après obeti awa place tomashaka ba 4 secteurs na yo po osisi. Après pe ba jour na biso pe ba brossaka ngo pe. Au brosser ensuite au brosser le lem, au brosser le lem, parce que le lem yango wana mutu esala ke tozana ba mauvaise haleine, yango wana mutu esala ke ba solo nyonso ya mabe ya monoko eza par rapport ya le lem na biso. Donc il faut vraiment brossage ya poko vraiment il faut ezala très efficace, parce que so tozo brosser te to le to sisi ba salité nyonso wana etika biso na mine. Eza pas seulement les caries, eza kopesa biso so ba tartre. Donc ba tartre wana nyonso so ezotonda yo na likolo ya mino, ba tartre ezotonda avec le temps et bandokende na se ya gencive. Ba tartre komi okota wana se ya gencive eye ko créer yo oyo to bengaka maladie parodontie. Maladie parodontie donc eza maladie ya gencive. Gencive eye ko vimba, gencive komi ko saigner, gencive komi ko luka ba problème mosusu. Yango wana vraiment pour la brossage vraiment il faut bosalaka effort vraiment, surtout pour la brossage ya butu oza fatigué, osali vraiment effort na yo, osali brossage na yo ya butu. Soko osali brossage na yo ya butu bien pona yebi ke na tongo il faut ça brossage, mais ya tongo ezaka vraiment neti te po temps ezaka mingi te bato nyonso bakimaka na tongo.
Donc yango wana vraiment ezosenga vraiment que soki tozosala brossage vraiment ya pokwa vraiment il faut vraiment insister quoi, il faut insister. Soki mpe osali brossage na yo osisi ya pokwa ndenge wana ndenge tolobi ozwi toujours fil dentaire mpona continuer toujours brossage na yo ozwi fil dentaire na yo olekisi entre les dents olekisi mpona kolongola toujours basalite oyo ekangami biso na kati ya mino na place ya otiaki urdan oke na fil na yo soki osisi brossage na yo fil dentaire na yo osali yango ou bien à défaut brossette interdentaire ndenge nalakisaki jour na présentaki bamatériel brossette interdentaire mpe ekoki kosala ke mpo ke kolongola basalite nyonso wana mpe motuna na nga to bon so na bi motuna c'est trop dire mais nalingaki omeka koexplike mwa moke ndenge ozoba 4 secteurs. Oui. Parce que c'est vague 4 secteurs mais sikoyo tokoyeba ndenge ni secteur wapi yango secteur 4 secteurs yango nde oyo eza monoko na biso eza boye monoko na biso eza boye tolanda biso nyonso monoko yango donc mino ya se na mino ya likolo mino ya likolo na ya se sikoyo awa eza katikati ozomona awa eza katikati na biso sikoyo secteur ezali mino ya likolo ndenge eza boye na ntango ofungoli monoko même pas ofungoli monoko donc côté oyo ezali secteur 1 ok à partir ya katikati côté oyo eza secteur ya liboso ozwi so à partir ya katikati si côté kuna secteur ya mibale okiti na se ti na katikati susu secteur ya 3e et puis oyo pe 4e secteur donc basecteur na biso ya oyo nabengi secteur yango wana sikoyo soki ozosala brossage na yo il faut kobanda secteur par secteur parce que soki eza boye obrose awa osisi te oke koto baplace mosusu oyo osalaki baplace mosusu osote yango osali yango bien te donc mpona kozala vraiment na brossage na yo efficace ozwi secteur ndenge na explike obandi na secteur ya liboso obandi na secteur ya liboso osali secteur na yo ya liboso osilisi ntango osili secteur na yo ya liboso osali 2e osali 3e osali 4e pareil soki ndenge nalobi pareil soki na kati ya monoko mpe pareil osali 1er secteur obandi ozongisi na 2e osali 3e na 4e ainsi de suite donc pareil pourquoi pour ne pas mélanger nyonso après ozoyeba susu te ke nasali wapi te yango wana tosalaka toujours topesaka conseil brossage vraiment ezala secteur par secteur bandeko na nga na asir tolandi basecteur na asi tocomprendre monoko na biso yango oyo toa na mino ya likolo na mino ya se et puis na mino ya likolo okabuli katikati ngambo oyo secteur 1 ngambo oyo secteur 2 secteur 3 et secteur 4 donc soki obandi na likolo ti osisi kuna okiti na mopanzi oyo osisi kuna oye na se osisi oye su na mopanzi oyo parce que soki obi omélange tamsu awa oniki yango malamu te oye kote oyo oniki bien tamsu kote oyo oniki malamu te yango foke na secteur par secteur osisi awa oye awa oye awa donc nasir mama a expliqué biso yango malamu mama oko continue voilà donc soki brossage na yo esili ndenge wana osali fil dentaire na yo oza prêt mpona okende kolala ndenge nalobaki mbala nsima tokoki kolala na monoko salite te parce que so tobrosse te tokoki kolala bongo na monoko na biso eza en salite c'est là où babactérie na butu mpe eyaka mpona koluka biloko ya kolia mama na kati yo te nakobakisa mama alobi soki obrosse te oke kolala epai oyo tomonaka bakari bamakambo ebele eyelaka biso nga nakobakisa lisusu naza nanga di domaine te me nakobakisa kaka na mayele ya bomoto epai mpe tomonaka baproblème mabala mpe bandaka mingi wana yo ozolinga opesa bizu moninga aobenga na yo pourquoi parce que monoko na yo obongisi te donc oza na intérêt ya kobongisa monoko po
maladie ezwa yo te. Hormis maladie po na ndako mpe mama bana bozala na baproblème te to tata bana bozala na baproblème te ntango ya bizu. Mama okobakisa soki makambo mosusu ezali. eza vraiment ndenge wana parce que monoko soki eza propre te ata na kati ya ndako papa na mama ata na kati ya baninga na mosala ata bofandi kaka na bato ozosolola monoko na oyo eza kodégage haleine moko ya bien te. omona kaka nzinga moto akolinga afanda na yo akozala te. moto akolinga afanda na yo ozala te. Entre autres ekolukela yo mpe bamaladi mpona santé na yo. ekolukela yo bamaladi mpona santé na yo. oza na hygiène bucco-dentaire ya bien te. ekolukela yo baproblème ya gencive. ekolukela yo baproblème ya bakari ndenge na obaki bainfection ekitaka mbala moko na motema. mino eza dangereux. maladi ya mino ezalaka très très dangereux. maladi nyonso oyo mutu nyonso place nyonso mutu alingaki kosala opération nini batindaka ye liboso epai ya dentiste ekende kotala soki monoko na yo ezali na bainfection te. pourquoi? Parce que na ntango bazosala opération soki bainfection eza na kati ya mino bainfection ekitaka bato bakufaka. yango wana mpenza makambo ya brossage to néglige yango te. parce que c'est vraiment très très important. soki biso baparent tozosala yango bien tokolakisa mpe bana na biso oyo mpe nde nazoloba boye bilenge na biso mpe bagene na biso mpe bakoki koyoka bazwaka mayele ndenge nini bakoki kosala babrossage na bango parce que ezoconcerne biso nyonso. eza likambo ya motu moko te ezali likambo na biso nyonso ndenge eza wana. donc nasi tozolanda malamu ntango olingi ozala na santé ya bien donc monoko na yo ezala mpe malamu. ozomona oyeba vraiment kosala soin ya monoko na yo très bien ya mino na yo malamu ya lolemo no malamu parce que ezali base ya bamaladi ebele ndenge mama expliqué awa. bazosala opération yo oyebi kaka opération eza na yango ta mosusu na kati ya libumu mais bainfection mosusu ya mino ezokita kuna mpe esali yo mpasi makasi ememi yo mpe ta mosusu na liwa. donc tosala makasi nayebi ke des fois na butu ezalaka difficile ta mosusu oliaki na yo bato mpe ta mosusu bamelaka kopo ta mosusu amelaki na ye azomona ta mosusu mpo atelema akende kobrose ekomaka mwa mpasi mais faut tosala violence na esika wana parce que base ya brossage to base ya soin yango wana nde vraiment ya butu parce que epai wana nde makambo nyonso ezalaka. et puis na ntango ozo koexplike nga kuna nayebaki te na apprendre yango nde sikoyo ke na matama na biso na kati banini faut konyonso tu konika il faut konika nyonso na bamatama na kati il faut konika nyonso parce que yango nde mutu esalaka ke tozala na bamauvaise haleine. ok bamatama na biso baluleme na biso donc il faut konikaka. brossage na biso esukaka kaka na minu te. tina gencive il faut kobrossaka gencive mpe babrossaka yango parce que nyonso wana soki ozobrossa yango te eza kaka baproblème. ozomona eza kaka baproblème. gencive ekoma maladi bagencive mosusu eza komona osimbi kaka gencive boye makila ezosote boye obien tofine ezosote boye nyonso wana eza nini parce que brossage eza bien te. ndenge ezosala ndenge wana mpe ekosuka kaka ndenge wana te ekosilela kaka wana te. il faut alandela sous traitement mosusu et puis traitement mosusu wana après ça coûte très très cher. donc ça coûte cher, ça fait mal, yo oza bien te santé mpe eza bien te. donc mpona koevite makambo nyonso wana il faut vraiment kozwa brossage na biso au sérieux kosala vraiment brossage. bon c'est vrai bolembo ezalaka nango na poko wana soko so utaki musala ole nzoto ekomi kilo bolembu mais vraiment 3 minutes c'est rien. il faut vraiment kosala l'effort vraiment kotelema kosali brossage na yo vraiment correctement oke kolala na monoko na yo bopeto saine. nga soki nalandi bien mama même 3 minutes wana so totali bien ondire eza moke so to respecter brossage pena po to respecter yango te. biso bon nayebi te nga nazoba ngai déjà na kati ya matama na kati kuna na brossa yango te ozomona mais na brossaka na ngai bien mais malgré ça naza kaka na berere ndenge na brossaka naza kaka na berere. pourquoi? parce que matama na brossa yango te ozomona
alors mingi pe tant babi kende o brosser misusu bakanisa ka mino apamba or balobi na mino na lolemo na bamatama na bagencive bamisuni oyo nyonso fo kobrose yango ozokomona donc soin mpenza ya monoko mobimba esuki ka na minu te lolemo azali gencive azali epuis bajour na biso pembeni na kati ya banini donc fo osala mpenza propriété ya monoko na yo ntango okokisi biloko wana nyonso tu ndeko na ngai ata soki ndoki akotelaki alobi ke yo mpenza fo mino ebeba to monoko ezala solo akosi mama maloba eza epai na yo soki okokontinue nalingi na répondre kaka na likambo moko olobi awa olobi 3 minutes ekoza moke ndenge oza en raison 3 minutes ekoza moke 3 minutes wana ezali lokola minimum ok mais okoki kolekisa na yo okoki kobrose na se ya 3 minutes te ok okobrose na se ya 3 minutes te 3 minutes vraiment nde eza minimum 3 minutes mais okoki komata na yo na 5 okomata na yo na 6 soko omoni vraiment ke ozwa vraiment soin na yo comme il faut ozwa temps na yo okoki komata problème eza te mais nde kobrose na se ya 3 minutes te ok nde yango wana ozomona toloba kaka ke ezalaka 3 minutes mais 3 minutes eza minimum okoki komatisa na yo mpe po kozwa vraiment temps ya kosala makambo nyonso wana ndenge esengebeli eza te kaka likolo boye non wana eza mabe parce que soki ozobrose bomoni entre baminu gencive moko ya moke ezalaka place esala rectangle triangle awa sikoyo soki ozobrose boye gencive wana oza kodétruire yango gencive nyonso wana oza kodétruire yango sikoyo soki gencive wana odétruire yango linu sikoyo etikali na libanda parce que linu ndenge eza boye partie oyo ya racine ya linu eza na kati ya gencive sikoyo soki obrose boye gencive na yo obebisi yango racine ekomi omonana soki racine ekomi omonana eza susu bien te okomi su na baproblème ya sensibilité lisusu okomi na problème ya sensibilité d'où ekomi kosenga yo okesa su bagreffe de gencive yango wana vraiment il faut kozwa habitude ya kobrose na bamouvement circulaire kozwa vraiment habitude ya kobrose na mouvement circulaire bon bango moko nde balobaka ke to brose boye ngai boye nakokaka na ngai te badentiste mpe mosusu boye bakokaka te donc conseil topesaka yango boye mais ngai nasalela mouvement circulaire ole ya boye nasi tolandi oyo mama aza koexplike biso vraiment nakosenga na yo ndeko makamba boye misusu bafutela yango mbongo bamayela bopo ayeba yango eyo ozozwa yango ya ofele eloko ozozwa yango ya ofele kokanga yango mpo na yo moko te pesa mpe baninga baprofite na yango meme kutu buku na nzambe bible elobi na biso tozwi ya ofele topesa mpe ya ofele donc lokola torecevoir mwa intelligence moko boye na oyo etali hygiène bucco-dentaire biso mpe tosala makasi tomeka kotransmettre yango na baninga mosusu ta mosusu akozwa occasion ya kolanda video oyo te mais yo oyo olandi meka kotransmettre pa baninga soki omoni oza na temps ya kotransmettre te tindela ye video atala azwa mayele mpo ekokwa kosunga ye azala épargne na bamaladi azala épargne na bamakambo ebele oyo ekoya donc nayebisi bino bamayele ya boye baémission ya boye na communauté na biso bapréféraka na bango yango te na communauté na biso bapréféraka makambo oyo peut-être oyo ta mosusu ya buzoba bango yango bapréféraka nango or bamakambo ya boye baémission boye eza utile mpo na santé na biso eza utile mpo na bana na biso eza utile mpo na bapapa na biso eza utile mpo na bamama na biso eza utile mpo na bakoko na biso donc soki ngai na yo tokosala vraiment effort moko boye ya kopartage émission oyo tokosauve bato ebele mama nayebi te soki okoba to tosala koboni bon nga namoni ke mpo na lelo oyo nazalaki nango mpenza ya koloba yango wana mbala nsima nde tokoba lisusu mbala nsima mama
na kosepela obanda na étape oyo lobi tozaka soki na 5 étapes ya brossage. Mais 5 étapes yango awa tomoni yango te. Olakisi biso kaka baparti na basecteur ya brossage. Ke toza na secteur 1, secteur 2, secteur 3 et 4. Mais toza na 5 parties to manière de brosser. Bongo te? Étape plutôt. Étape ya brossage. Alors 5 étapes wana na prochaine émission Mama Rolinga ayebisa biso yango alakisa biso yango po tokoka koprofite su na mayele wana. Voilà. Vraiment nayebi te soki okoko bakisa mwa maloba ya suka to mwa bambote ezali kopesa baninga et puis bongo na kwa clôturer émission. Bon, maloba oyo nakoki koloba ya suka naza oyebisa na bandeko na ngai nyonso. Vraiment makambo oyo tozolobela ya hygiène bucco-dentaire eza vraiment important pour la santé na biso nyonso. Eza très important. Nde naloba miko nyonso namonaka makambo ebele. Namonaka vraiment batu mingi nde bamonaka pasi pardon. Namonaka batu ndenge bayaka ndenge bazolela lela. En tout cas esalanga pasi mingi yango wana epusanga vraiment ke na bima na lobela pe bandeko na ngai na kati ya communauté na ngai. Mais soki nazoloba boye bosalela yango ezali pona bolamu na bino, bolamu na biso nyonso. Po ekosala pasi ke bozwi masolo yango na négligence moko boye bokipe yango te ke un jour bamakambo tozoloba ekomeli yo okomi ko se retrouver boye okomi okenkuna bakomi opesa ba devis milai ozoko kosala eloko te. Donc pona ko éviter makambo nyonso wana il faut vraiment kozwa makambo au sérieux et puis kosalela yango pe. Oyo nakokai kobakisa yango wana. Mbote eza te na bandeko soki okoki kopesa ta baninga mbote oyo yebi te oyo bakoki kokutana na occasion ya kolanda video na biso. Ok, bon, bambote na bandeko na ngai nyonso balandi nyonso oyo baolanda biso napesi bino bambote ebele. Nzamba pambola bino. Napesi bambote na mama na ngai Pauline Mujinga. Nzamba pambola bino bosika bozali. Bambote mingi na mama na biso Julia. Nzamba pambola yo esika ozali. Wa bantumba nzamba pambola yo. Bambote na batu nyonso baninga na ngai nyonso batu nyonso entourage na ngai nyonso napesi bino bambote ebele. Nzamba pambola bino. Nzambe apambola bino ndenge mama alobi. Ngai pe na komanke te kopesa ba oya nga pe mbote. Napesi mbote na grand frère propre Timothée Mbozo. Motema ya mama Isabelle mbote mingi. Mbote epai ozali. Nzamba pambola yo. Napesi mbote na balandi nyonso ya émission hygiène bucco-dentaire pe na balandi nyonso ya le collège des saints TV. Mbote vraiment bo continuer kotala biso, bo continuer kolanda ba émission boye, bo aimer bo partager parce que to suka kaka na kotala biso moko te mais baninga pe ba profiter na mayele oyo ekosala malamu mingi. Oncle Mbunza Kindoki Jean mbote na yo motema ya mafifi. Mbote na Rita Kass l'Afrique gani mbote na yo. Mbote epai ozali mosika pena na Luanda Claude Luvaka mbote na yo. Mbote na bino nyonso na ba serviteur dédié na pesi Esprit Mwangu mbote na yo. Na pesi Latini Luyeye mbote na yo. Ezaï Bambu mbote na yo. Christian Mata mbote na yo. Nzambe apambola bino. Vraiment tokutani na mbala ya sima. Mama comme d'habitude toloba na bango nini yo. Bye bye.